Capage TV. Capage TV. Bisoto lié bangombe. To peinté, to kota ba toilette, to sala ba besoin nyonso. Yazo ko kisa posa na bi, na biso. Biso pe photo ko kisa ka posa na ye. OK. Nzamba koko matisa yo et lukeli yo pe ba problème. Oui, et belé. Totombwa ma mokilezo mona totombwa ma. Ouais. Mais douleur na kotombwa ma même toi ye bango ezate. Bato ba sunga kabiso bakabela kabiso bakabela kabiso pe chaque jour te. Le loko ko pesa le bako pesa yo te. Nazo mituna ah nzambe. OK la ba pondu. Yo moko lia ka pondu te pona nini. Nde konanga yi. O sepela ka soko sisi ko lia. O koti na toilette zo kitse ba bombe. Mais yé babi loko yo zo kiti sa. E sengeli yé pe tata lia. Ya lia ka mingi adoration. OK. Ko lia ya nzambe za ninge to kumisa ka ye. OK. Ninge to zongi sela ka ye ba lokumu na ye. Merci. Ah, papa Hervé. Mokili mobimba ba koti likamu na yo. Bato ba koti te bangonde to zo sentir bangonde bandoki ya vie na yo. Landate, ah maman, on a tant comment mutua. Ozali chanteur mune na mboka na biso, toko kobo sana yote. Ouais. Na ningina la kisabino likambo moko babengi mate. Nazo kaniso meme tina rumba. Nzela ya karefu de tous les chemins. Nzela ya bolingo, nzela ya nzambe. Mingi bazonga mabala. Pona bolingo. Ah, Jésus de Nias, les padres. Nalela, nalela, lolilo, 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 Pona bolingo. Bakanyinga na boloko mama. Nasima nango okoti simo baliye. Okosonga maboko pamba. Okosonga maboko wololo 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 wololo. Kaso zong sanga na mboko pona continue buzoba. Ozong sanga nga a pona nini. Azonga, azonga, azonga. Nazongi. Nazongi tu eko continue. Vie en gode. Vie en luke le gna yango. Nan loba n'importe quoi na télévision. Yango na eko loba. Moutoua ko kima mboko yo te. Batu ba ebi singa. Ya. Elelele ya bongo. Ah, nzambe. Okay, nga kanda mo. Nazongi su na mboko yo. Mon frère musique et Clunes présente le concert de l'histoire. Le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après. Ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au stade des Martyrs à Kinshasa. Venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG, la Bisso Wenge. Prix 5000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Osana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Sur un balcon qui vous offre une très belle vue.
et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090. Ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5, bar A, du quartier Malandi 1, dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Partout dans le monde, Brazza, Kinshasa, Lubumbashi, partout, et bienvenue dans Mboka Nabiso Congo. Ah, pas cannabiso, oyo pe, azape karaloko la José Moulumba, les bogards de Birmingham, Moté, Mama Bedi Barça. Ya José Moulumba, la évite Mikolo, za, pinao, sentir yote, atine la biso ba lumière, en tout cas, ça la biso vraiment bien. Tout ça, pena ya et me ponda mali, azala Kinshasa, y patine la biso ba lumière. De bon monde en avant dans la 4e plateau qui toko boye ba paka bazali ba sala rabiso vraiment très bien ba tu suba sungara mais na ndenge mo boye ba yo kanate le kola ba papa Dior en tout cas nzambe a pambola bino boze belé tala ka mutalo bi suki ya mikuse ezo misoli nzanza kapashi kende ko zo suki pene mila yo sala ro bien papa Dior en tout cas merci nzamba pambola yo esali nga pe benga mo no senti pene ke nde na bwa ka mina kabela mila yo ezo sala nga bien ba partenaire ya boye pe ba tu ya boye et mon nous vivant yango nde tozo linga bato pe na basutena rabiso na air ya esengo to linga ka te na air a pasi ba ya te boze bele bolanda rabiso to yebi ke ba circonstance pe marambo komi mo kilo mais ce qui pense na capache télévision en tout cas et ça rabiso pour moi bientôt na ba e ba biso ba chancel mbemba na ebite jogo mikolo yo mo repo mais ba chancel mbemba to ko bosa na te Yaya, place aux amis Bambote Bélé, merci de vous avoir soutenu sur le Nabiso partout. Tous les amis, vraiment, et Longo, vous avez Bélé, Emily, Dako, en tout cas, Emily, la place Bambote, Bakassi Boutique, vous avez Bélé, Pénin, la place Bambote Bélé, place aux amis. Nzambe à mon abino. Daddy, Boni. Ah, maman, comment ça va? Ça va bien, Ah! Ah! Pour moi, qui m'a raboué? Gana dépensa. Na zonga yu et sala yu bien. Au zong se l'en a pas. Ok, ne m'a pas. Mbongo à ma belle. Tika
Somba ma belle, Ocha Libota. Mama ni mama. Olivier de Kabila. Maman ni maman en Belgique pour la Tikitoko. C'est vrai ça. Oui. Maman en Belgique. Ah la Belgique. Maman est en Belgique ou naïs. Maman Olivier Lembe Kabila na kati à Belgique. Oui, Aisha Koko Diembe ma kasi. Ah. Oui, yo zo raté. Babé. Maman na ngama babé. Ya yo leki. Yangi leki. Na oracle, oracle écoute azo Diembe le bon maman penza. Ou, on photo y a sika ya lobi lobi oka. Maman on livre lembe Kabila. Oh, bon ako sa. Na kati ya Belgique. Ben oui. Ah. Bon, wane za nango. Ce qui t'a boke akene ta wo. Za nango si manda ku pona mame. Ah. Biloko a mikie. Sika boy. Ngane na siemi si yango. Po ngane na zo lukango. Mais pas maman. Wane za fumido docteur. Na bona e mama. Libanda mboka nyonso ko tambola yango pa maman Olive Lembe Kabila. Fumi docteur. Fumi docteur. Ngainde. Oh, bon, nazo monango éléphant. Ah. Likamu ya mu ya munene. OK. Na longo la famille naso, na soni. Ke bayo ka peke na koma ki na poto. OK, non quoi c'est pela. Topé sambote. Ouais. C'est très important maman Kapache. Kapachula. Daddy. Na lobaka vie eza ya biso poto zo vivre to lamuki na tongo kasi mukolo vi azali makasi mukolo bo moyi kolo bo moyi azali akoki ko pesa si si to pa koki ko bo ko botola oui akela biso pambate na tina yo mona mutu akeli batu chaque jour nga na lia ka fumbwa ouais na lia ka ba madesu comme ni syndicat bon mandika na non bon belo côté ande sigé na bimisa ba biloka busoba ah mama eloko wani zo kamu isangai na zo mituna ah nzambe oké la ba pondu yo moko lia ka pondu te pona nini ndeko nangai o sepela ka soko sisi ko lia o koti na toilette zo kitsa ba bombe mais ye ba biloko yo zo kitisa e sengeli ye pe tata lia ya lia ka mingi adoration OK ko lia ya nzambe za ninge to kumisa ka ye OK ninge to zongi sela ka ye ba lokumu na ye biso to lia ba ngombe to pente to kota ba toilette to sala ba besoin nyonso yazo ko kisa posa na bi na biso biso pe foto ko kisa ka posa na ye OK posa na ye za nini to zongi sela ka ye ka ka ba merci OK na bolamu o yazo sala biso kapachula daddy Naza ma bien makasi hein. Makasi. Ata batu ba pedi sanga te koloba ka bongo te menga na santaka. Oui. Naza ma be. Tala ho misa. Ou bien totele misa sous les kauka awa, botele misanga awa. Batu ba kopona nani? Soule. Soule. Yaza munde? Mundele, oui. Sous les kauka limisanga ni na kotyo na makam na ngale. Yo se retrouvé ko na tendeni. Ba be ba comédien. Ba comédien wa. Oh, boyo mona ite. Soula ya mbi ba comédien ba ida. Ma vie de loin. Ah, mais Mboko Bakbazo pour ma casse, hein? C'est normal, maman. Mboko Bakbazo pour nana. Ah! Mboko, c'est Kabouana, n'a pas déjà qu'à là. Ah, maman. N'a qu'une chasse à Oyo. Obéni Sabato Bosanangaï. C'est ça, président Bawario. Même à Toko, tout dans la famille, n'a eu. N'a ni n'a béni Sabat comédien. Eza kaka na ndeko na yo moko na kati ya famia goloba chape mutakala na nkolo. Makasi. Lite ya kanda zanga. Te, c'est ça. Na pesa na mbote. Te pesa mbote. C'est bon très bébé. Capital. Te, na yeli makamba kani. Ah. Na kubimisa mwana na televizyo ta sa la publicité ya yoyo. Na boyi. Tika mwana vanda. Ngande papa na yeko sa la ba bêtise na ngai awa. Oza apema yele.
Aux Hollandes. Na Hollande. Vous regardez comme moi bébé. Non, qui était au lobby, tu es aux Arabes, aux Hollandes. Mon avis, la publication, tu vas publier bébé au livre, bébé au livre. Mais oui. Et puis, bah, tu m'as dit, oui, mais que tu vas contrôler la vie à mon tout basalier. Je ne sais pas téléphone à vie. Mon frère, il faut que yo. Faut que ça la reconnaissance à vie. Maman, Olive, les mecs, Kabila, Sungi, Omingi. Moi, je ne sais pas comment je suis zouté. Je ne sais pas Olive. Oh, yo, tu as checké Zen Yango. Ma cosité. Ah, ça n'a pas de Sungi, ma casse. Ah, oui. Comment ma mère t'a mis en vie dans la vie? Ma casse, Olive, Mingi. Ah! Batou nyon sur la monica la publication. Ça allait bien. Batou nyon sur la publication à l'obi. Ah. Reconnaissant. Nana nous n'a pas estimé public et c'est pési. Et bon, on a pas n'a pas sans gobanga. Nani. Et ça allait bien. T'as pas si carabongo. Ce qui peut baya comme un passa. Il y a moi si n'a pas sur Olivier Mobile n'a pas si Kabila. Ils ont demandé de n'aller ma campagne politique. Ah ouais. Landa maman. Non, Landa. N'a pas si binombote. Mbota motuya, mbote bisika nyonso, bizwami bino, mokili mobimba ozolanda oya bino, frère na bino, ndeko na bino, oto partajaka bino, to partajaka na bino na tangwa pasi, pe na tangwa bisengo. Mama kapash, Yadi. Mokili po tambo la kitoko, soko salima be, senga pardon. Oui. Ce qui peut pas y a basalio bo lamu loba merci si si ba mikolo bazo loba boye conseil ba pese la kango réponse maman kapash dadi na te ya kabiloko oyo pona yebe osa muto a media okuta na kanango soko moni muto a bengu azo pesa o conseil ko lobelo kote ko créer pe ba discussion na yete oui ti kaye asili sa loba. Mais le col à tous a pe batou, au coco sakana pena lito inangaï, te, le bape na me, na mezi. Ne fils que 2 minutes. Tant ou yazo si lisa, yo fo ye bisa ebwe, ah papa na yo, na yo ki. Conseil ba pe se la mo réponse, te. Na pe se exemple pour confirmer ma kam na zolo beze esso. Pe sa. Soko ken église ya catholique. Po mutwa tele melalité ya te balobaka bo o asana mato ya koyoka. Ayoka. Motema ya kosalela asalela. Pourquoi balobaka bongo po tele melalité? O comprendre que ce qui biso basango, basala nzambe, to lobi makambu ya mabesa na kati ya mabebwa bwaka. Ya malamu simba pesa salela. Mama kapash mutwa koka azate. Nenge toza boye, moutou pas a speciali, azate. Ok. Na kati na bo moto na biso, bere reko si la te so ki nan moutou a koufi, te. Landa. Na tan ou na kalatan ou tozo kola, lelo na mounye bimne mwa mouki. System ya ko pesa batuba kombo, eza na mwome tikali mwa mouki. Mouki, oui. Papa soka za kanda makasi bako pese kombo tina karche tina bana papa sokota batolo ba dragwa yakate aye po soki dragwa aye batunis bako mi mala na lese po dragwa saini aye makamona zo loba na sepela ka batu ba commenter très important ozalaka ne lo côté ozalaka pasi na seri wana. Tango zo ya kolanda likangu na yo to fiancé na yo. Ba pesa ka yo kombote. Ba pesa yo même na kombo. Makasi. Ba ketchi e mususu ba ketchi mineno ba neko lato ba pesa ngope e kombo. Yo pe kaza ka do ba pesa kombo e. Ngayi. Se ya foto mo na mona na mambote kuna. Kombo e kozanga te. Mama ba koko pesa yo kombo par rapport ye te o yo zo vivre. Oui. Vi o yo zo meno koko zo la ngope kombo. Oui. Ozolanda makasi nyoso oyo zo sala ya nga pena salaka me yo zo sala ngo selo bozwi na yo nga pena zo sala ngo selo bozwi na ngai kasi na mokili biso nyoso mama kapage na basi ya pembe na mibali ya pembe na ya mwindu na baobaza na mbongo na baobaza ngi mbongo
biso nous toujours dépendre pas nzambe. Oui. Nzambo azabo lingo akutani sibiso apesi biso lisusu makasi. Maman Kapache. Daddy. Sepela nengozo monanga na pema. Oui. Na lobi bien, sepela nengozo monanga na pema. Biso bato bandi mokelite. Oui. Biso bato kosulisa yango te. Si si. Lolendo zo sala manango. Pozana oyo sengelo sala nango. Me vanda kanisa mukolo moko na kozalati. Maman Kapache. Daddy. Na zondi maté na 3000 nga na tokozala. Tokozalati. Les préférences to sala ka musala bien pour na 3000 wana ta tokozalati. Batu ba témoigner biso ba évretika la. Na pesi bino mbote. C'est le pasteur Lité Akanda, Moutakala Nankolo, frappe n'allé, frappe n'allé, retour. Lidofolo Nankolo, Kobosa Nakape Yangote. Merci Naba Enyonso, Obazo soutenir Bissot, Maman Kapache, moralement, physiquement, spirituellement. Tant on a zoa qui problème, il y a refoulement. Et le lycée qui batte belé, et pese qui batte belé, passe. Oui, et qu'on pese à passe, pour. Et l'ikien a moto, le bi moto ko sani, ako bwaka, pe ako ko kufa. Biso toza bana oto, yebi ndenge ya ko bunda na vi, na zo bunda. Soki ya soutien ko ya, e ya, na boya ngote po soki ya ka pe ko pesa, fox. Me soki sengi nga moko na bunda, na ko bunda. Merci na ba enyo so ba soutena ki nga ina ba conseil. Merci na ya wili moucheni, plus de 143, koda mboka. Ayoka ki le ki na ya zui problème alo bite le ki na ngayi. Yako zwate ya mayi. Omela. Omela esunga libota kulutu nzamba pambola yo. Merci na kulutu Teo Zambrota. Ah! Ya Teo Zambrota wana ba relaksyon. Ya kulutu wili mouche na pesa ki ngayi. Ambassadeur vote singa. Kulutu na zo zela. Si bo solo li. To solo la ki. Na ba ya Teo. Na ya Teo Zambrota. Nayo kake pamba le sombo. Ah! Osa yo monte. Na kaniso ngo boto la ngate yo zambrota. Merci na. Aimé Ponda. O boto ninga aimé na lobby. Dollar yo boss. Yo lengi ka ete yo lengi. Ya aimé wana zando yi na ngai. Aimé Ponda dollar boss. Merci na tous les amis de Pasteur Lité Akanda. Bisika nyonso. Ya groupe. Bisou ami bino wana groupe nangai les amis de Pasteur Lité Akanda ya monde entier. Ba biblia avance. Bango ba biblia ka nyonso. Oh nyonso zo le kakuna. Bango ba ko publier pona ko honorer li susu makambo to zo sale ke ne liboso. Merci na kulutu papi bunzi. Papa français. Tata pambola yo. Ah la fleur du jour. Yunishi Banze. Tata pambola yo bisika bivandi yo. Aloba ki akotika ngai te yunishi nzamba pambola yo banze bisika bizwa mio la fleur de jour bisika nyonso bizwa mio na bosanite meso kitam si Pablo kitambala maître Chura Mboma maître Mabende ba charge tata pambola bino bisika bizwa mi bino na bata pote bele mama poto ni na maboko na ngai o batinda ki avocat te poi te na eli makambo na te o esele ki eli ki soki ba avocat to tinde la Jésus de Niance. Poyenda zakuna. Maman Kapache. Age. Ezonga ka simate. Si si. Tika buzoma. Ta sozong sanga na mboko pona continuer buzoba. Ozong sanga a pona nini? Azonga, azonga, azonga na zongi. Na zongi to eko continuer. Vi yango. Vi on luke lek nga yango. Nan loba n'importe quoi na télévision. Yango na eko loba. Ke pa foste, my father. Nga lembi yo. Te, o lemba nga vambu nde yi. O loki mutu mutu azonga. Eko manise o lembi ye. Mama, tika to fana nan mboko muke. Mutu ako kima mboko yo te. Batu ba yebi singa. Ya, ya. Elelele ya bongo. Nzambe. Okay, nga kanda mo. Nazongi su na mboko yo. Elele ya buzoba. Nan elele la salite. Yes. Bakas. Seke na manu luwe batu ba lelele angayi. Ifo luwe. O banzo le anaka amake.
On a dit ça Martin. Quand on a fait ça, on a dit. Martin, il y a un problème. Makasi. Malela, il y a un problème. Papa, comment est-ce que tu as dit? Vite, maman. Tu as dit que tu es parti. Tu as dit que tu es parti. Moi, je suis un peu plus de temps. Oui, papa Hervé. Ah, papa Hervé. Mokili mobimba ba koti likam na yo. Bato ba koti te bangonde tozo sentir bangonde bandoki ya vie na yo. Landa te ah mama. Ngana ten koma muto. Oh e bom nyo so tena mika fa kota. Papa Hervé. Ouais. Bible zo no ba chaque chose a son temps. Tant que pe manabo moyezali. Maman capache, tu écoutes un problème. Ma casse. N'est-ce qu'il y a problème? Est-ce qu'il y a bien? T'es. Ah, vous avez moins à mouquer ma casse, hein? Vous avez senti que vous avez bien. N'est-ce qu'il y a problème? Maman capache, tiens, on a moutou na yo. N'est-ce qu'il y a condamnation? Ouais. N'est-ce qu'il y a blocage? N'est-ce qu'il y a kimobola? N'est-ce qu'il y a mbongo? Ndeko ya kolate ya makambu nyonso oya mokili eza pema. Ok. Soki pema eza te. Nyonso ekufi. Ok. Eloko wa sika eza te. Ok. Eloko ezo komisango sika eza bobele pema. Ok. Na ibiti soko zola nangana mokili. Pena landi pena. Emisyo kitoko. Ah. Akoti sanga na boloko. Na robosa na bato nyonso na bambanda. Mayete. Mama kapacho zoka ngona sangu hein. Ngungi o eza na boloko eza lokola ngungi ya multiplication. Ba boloko pe kisha se ande salte makasi. Te na pesi yo lobatin, yo batela no kimi oza mwasi. Na baby se, ba kanga chenu. Landa mama. Nakobosa na batu nyonso. Ye nakobosa na yete. Soki pesa la 12. Soki pesa la 13. Soki pesa la 14. Nakobosa na ngote. Mama mutu akosa yote. Ouais. Ozolanda. Nolanda bien. Nakota boloko. Nasuba na kopal. Mbala liboso na subana na kopal. Boso mbala. Zela. Ko subana kopal ozo yoka, fo sala enregistrement bien. Soko sali enregistrement bien te, soit ninye kamim. Ah, bandeko bo limise, nandaka mutu, eh. Mama. Soko sali enregistrement bien te na kopal, okoko risque ninye kangamangate e kangami. Ce qui pour celle enregistrement bien té, ma union sur ma souba na na maboko. Na bima ma kwanza n'espace il y a 3 jours. D'être là au talo na kwa. Na za déjà na ma kwanza. OK. Moyo sokola ezaté. OK. Kosumba la nanga bien. Na linga ka parti au même ba kondia mboka ba yoka. Ouais. Kacho ezakaka. Pona ko pime la mutu liberté. Kacho ezate pona ko prive mutu na ko sumba. Tolo ba bien na lingala. C'est ça. Bande ko boyo ka yango. To zape na posa ba boloko me eza la pena ba non na ba norme. Moi te na ndeti o kuta ikuna. Paso uti. Mama kapashi. Ndadi. O compare. Na uti boloko na Belgique. Na moni boloko ba ninga. C'est ça. Na zolia tongo midi pokwa. Mama kapache, nazo sokola maya moto nenge na lingi ya malili nenge na seni, na lingi. TVPZA lo zotala. Ba pime linga liberté. Me ba ebi singate, to lingi to bela. Docteur Azawana, ouais. Azo lande la suena yo. To tche mupanzi, ouais. E lingi koloba nini. Na yebi pasi ya boloko. Oui. Na pese mbote, na pese mbote. Na pese mbote, na pese mbote. Na pese mbote. Papa
Jekoko Mulumba. Bete la Jekoko Maboko. Ate obeti tina na somuna. Yote ngana ko bete la Jekoko. Lelo Aza vice-gouverneur. Na lobaka motema malamu ya Jekoko ekofuta ye. Mukolo to kutana na papa Jekoko na ebi senga le papa Jekoko. Tango baba nego ebi sango za ga mundele na chaka tembe. Lelo na moni yango ke oza munde, mundele. Obota mapembe. Jekoko ebi singa nina litoyi papa nzamba pambolo bisika bizwa miyo. Alobi na ngaboye. Liteya. Na sala boloko. Na ebi pasi ya boloko. Boloko eza pasi makasi. Boloko eze sika ya esengote. Na yeko bimisa yo. Po eza nzela o ngana leka. Eza maladi o ngana bela. Eza problemo na kutana kinango. Ndo mona kasoki bache mutu na boloko. Eko koma tangu nyonso. Tansu ezo kita. Estoma. Po bisika bache ye. Mama. Nespasi ya 72 heures. Solo e komi ko bima na nzoto no ko zwa idete. Ba solo nyonso ezo bima. Poto za batu. Nazana mapeka. Mapeke tokaka. Mapeka soke toki. Etinda kanini. Solo. Ntsunga. Nazapi mutu wa munene. Nzoto na ngayi awa. Soki nazo tambula na pakoli mafuta biente. Nazo kaka. Awa nyoso. Mulunge. Oui. Mulunge etamboli ngayi partu nzoto mobimba. Obrosete. Na solo wa munoko. Na sola mapeka, na mulunge, na ya baninga, bino nyoso na kati, ezo pesa kitoko ti. Na yango wana, tika to pambula Jekoko, po na geste oya salaki. Jesi da nyansi, na beti li solo po komprende kena yebi pasi ya boloko. Na zamu ninga na yo prisonye, po na kota ba prison na yebi pasi ya boloko. Ozali chanteur mune na mboka na biso toko kobosa na yote. Na ningina la kisabino likambo moko babengi mate. Nazo kaniso meme tina rumba. Nzela ya karefu de tous les chemins. Nzela ya bolingo, nzela ya nzambe. Mingi bazonga mabala. Pona bolingo. Ah, Jésus de Nias, le padre. Nalela, nalela, lolilo, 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 mama mia, mama mia, mama mia, nzela ya nzambe. Ah, pona bolingo. Bakanyinga na boloko, mama. Nasima nango. Okoti si mo baliye, okosonga maboko pamba. Okosonga maboko wololo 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 wololo. Mal, oso comprendre maman. To kanisa Jésus de Niance. Si si. Même ba combattant, ba kanisi ye. Oui. Na yoki ango na muno kwa bokechu. Ouais. Na yoki ango na muno kwa commandant eso, ba kanisi Jésus de Niance, le padre motoyambo fere gola. Papa, ce qui na kanisi yo te, c'est que na zamu te mama be, na kanisi yo na tina. Le padre, na yebi ete oze sika pasi, nzamba ko sala ngolu na balo sambo na biso, oko bima pe toko yako yamba yo, toko sala onyo se sengeli to sala. Vraiment. Na baksani, na lobi mabe pou na fe regola. Jamais. O soutenir yé penza. Mama moni mboka o mama kapashi. O trike nga ne lokote. Ne lokote. Na yebi mboka oyo bien. Ngana kuko bana ko betelo meme na ba générique ya Jésus de Niance. Na kuko bana ko selo makambo affaire a banana bande ko zo comprendre te o meme muto nenge nini boy. Po na yebi mboka bien. Na mona ki pe album e bimite. Ah, dynastie. Te. Na ili makamu dinastiki ya wate. Kwa mni. Eo simbite soke simbite. Ego simba teza nini? E simbite. E simbite. Ah! Tangu na yoki yango, nga kutu na mitu nga lobi, ah! Eza mbu wake la? Tu eza kaka nzembu nenge nzamba espire ye. Mama kapashi nga na mitu na ke. Frey mai, frey nene. Ye wana. Te.
Naeli makamu na yawa de. Moïse Mbiye. Frère Moïse Mbiye. Pasteur. Ah, pasteur. Poi yambange zela kani, esenga kani. Album ipe yangwe ebimi. Il faut m'en pas prendre. Ah non, frère Moïse Mbiye négligeant ma casse. Pasteur Moïse Mbiye négligeant ma casse. Ba période mo kout na 5 ans abi ah papa. Est-ce que koko edenga itene nga batu bazoloba na tele mission wana na yote. Ata ba chona study. Abo che mabanga na ko bala tinga lobi ah. Papa koko pesa nga mbongo wana te sunga na libala. A kipanga ta ko kipete. Te a Hollande. Na pesie bambote. Na yo kinzembu. Oui. Na mona ki peninga yamba ki bana na biso ya wenge 4x4 ba musicien. Na kati église nenge pe ba yamba ki et pesipe ki toke zo la ça été élévation ya mboke komi pembeni parce que unité amour ba tu ba komi ko sangana na place ba tu ba ko sangana te. Ouais. Nzambe tata apambola ye ngai pe na koyoka album wana tokozonga okay. Lisusu awe bisika na komona berer na okanga ye tata pambola biso en tout cas dadi merci po olobi kitoko oui olobi pe na kitoko na olobi ka kitoko timgo na okufa me okay. Berer pe kozanga te de aussi téléphone jona chaza tena che awa pe permettre que na mona ba kombo ba tunangai ah oui. Mais son bas chargeur na oh. Ah. Oh. Yanga na bosana na ndaku te na pofte kana ko yayo. Ah. Yo chargeur ka preso so kende. Yebsa bango batinde na ko nga chargeur ko. En tout cas merci. Daddy. Oui. Nini o na mokili o to ki ko sala. Na nini o to ki ko sala te. Et puis pourquoi na era li kambu? Wana na to so wana na pa non ya Jésus de Nias pour ne connait les kaki. Ndekonaye alekaki alubaki ke na tonga pasi tomoni bino bozate bolanda rande ko kaka soki azali na liberté or ke bolingo e mona na pena tanga pasi e loko ni esara ke mutu na tanga pasi atikala emo avant ozwa tem na biso to lobi ninto ki ko sala na ninto ki ko sala te te nini tokoko sala na ninto koko sala te voilà. Ah! C'est ma casse. Tocha ninu et koko simba. Na ninu et koko simba te. O baloli sus. Na balolango. Ninu et koko simba. Na ninu et koko simba te. Ok, ça fait bien. Bongo ma bé? Te, bien. Je suis yara de la loi ma bé. Non te. Topé ça trouble hein. Pour là qui ça que to yakiawa. Mais ba balobi na tenu on a so tikolo buzo ba trop. Capacho encourage Raela ta tenu ya kokuba mama do follow ba mikinza ba bilo mo ya bon ok tenu za mama nzambi. Bo ba ba sombango. Mo kilo yo hein. O za na ka lamba te. Tikana yo. O ba o za ka lamba. O moni lamba o. Omonye lamba oyo lati. Na onga na lati. Soki to longoli ba dessin, ba benga ngo tisi. OK. Wana broderie. Ti, zelati. Après ko zo tisi, baba ni ko tonga broderie ko yana si na sima. OK. Ngana yebi na ba congolais. Et puis bato ba yebi sako biloko abongo. Mingi basaka libande yambo yamboka. Po zela tena yebi sa yo. Na solanda. Omoinga ni na zabwe mama kapashi. Na ye koli congolais pe na yebi congolais. OK. Ako tamboli ba pa. Omoni congolais. Soka komi soda. N'importe quel soda. Eza la foire DC. Eza la JR. Eza la moura. Soka zaka ya matirite te. Akomi ko nona. Ya komi mukolo ya batu. Nyonso. Ok. Landa bilo kona zoro. Na Hollande. Oko site. Landa bie. Eza la ka etadamo ya chanze. Ah. Azui autorite moko kati na ye. Ok. Ya ko bate la mboka. Ya ko bate la peple na ba bie na ye. Ok. D'office.
a komi ko sentir ki a komi mokolo ya batu nyonso. OK. Wana kongolo ya komi so soda. Na ebi ba kongole. Na Hollanda. Kongole o ya zui poste na mboka. Mbongo ezo sopana. OK. Yebaka conseil pana ye mwele ka ezate. Oyoka nazana ba conseil nazana ba conseiller te. Ya ninza. Ebele ba conseiller wana baza ba gizengi. Lokola ebi kazwa ka mbongo kuna. Nyonso chef azo loba. Moi j'ai discuté exacté mais baba maika kombo nani conseiller to longwe wana okosite congolais nyonso oya niati Canada États-Unis Europe ya koma ka ko se sentir nenge nini aleki ba congolais nyonso bazana kongo na maye na mayele wana okosite po amoni biloko mususu na vie na ye menzo ka ce n'est pas ça si si. Wani saka be prevo na zola ki sa yo ke na yebi ba kongole. Mama kapash. Daddy. Na loba ki bien na debi mutoza speciali azate. Azate, si si. Na ki intelligence na yo. Na sagesse na yo. Na ba diplome na yo. Tongo moko toko lamuka oza te. Tokota kana douche na elengie. C'est ça. Na savon na maboko. Mais ça tongo moko muta ko sokolo ebi famille na ete. O ebi pe place a bota mate. Mama kapash. Daddy. Constant moko na sala. Docteur akwa ko traiter bana na ete. Ouais, après ça muninga na. Après ça muninga na ete traiter. Pour moi na na yo, o ya comme déjà jeune fille. A comme déjà adulte. O ko ka ko consulter ete. Ouais. O ko yo ka soni. Kaka loko yo zuyo ko la soni. Mais aussi mba kanguna bana ba ninga ndenge nini. Landa te, non, Landa. Je suis très intelligent. Makasi. Soko mono o yamba kamutu pa pamba wana na woyali suso ati. Na ebi si o verite. Tala li kamboko sa ananga blague. Je suis parent. Atana zuyo na zolo ba buzo ba ame. Konsiye stango yaga na se senti na zapa parent. Wana so matirite ye. Wana so matirite ye. Donc ma tirité au bunga, oh parrain ndenge nini, y a des deux foules. Ok, mais aussi ma yabana na yo, ok aussi ma yabana ya yabaninga. Osomo na mokili ndenge zo tambola. Makasi. Ba ventir ya basali ya nzambe, ebele pe babo yabana bango ba koma ba serviteur de Dieu. Oui. Habite, moi na nga koma kuna ti. Oui. Agoya ko meta to yes crokeri. Omoni sixe onazana ngo lelo. Mama kapash. Nazo landa daddy. Shona lobito pesa ngo batu ebele ba ko kumba ngote. Mama kapashi. Baras na biso na mokilitoza ebele. Ozo comprendre baras oyo. Chiki mwe mbongo ezate. Menzamba zui kombo abambiyo. Babota maka, peba kobota maka. No yoka mwana mwoka abwe na kati anganda, basi pote ba gangi. Wow. Oko tala abwe mutuwe zo salate ma zui kombo na mboka. Na sikse. Na sikse. Setadi ezaba rasi oye bota maka na ba periode, na ba ne, na mikolo, na mikolo. Exacti na be robe mwana moko boyeka bo sutwa daju moko seni abotami maître gims moko seni abotami si si tango boko ya place abimela boleli babiso ba oyo OK oyé place na bimela na leli oleli oyoki na pasi sutunga pasi na nga makasi mama kapaje ya ka soto kufeli. Oteli modèle bazo ki nokuna ndeko ya muto ayebana oleli siko biloko leli sanga yango wana sikoyo ngai siko tangu nakenda ka siko tangu omoni elekela kanga er moko mun to kende kana be example na zoya ouais ninu ekoko simba na ninu ekoko simba te batu nyusu babengisanga na matanga na bango ba honorang ai ba pesanga valeur.
na komi bo balobite bo chai na jeep ya liboso tangu na komi bo na matanga ba telemisi meme na bato ba vandaki bo pesa ekiti batu wana tangu ba yaka kolanda nga siko na matanga na ngai ngai na bango kitsa ko pesa bango siko ezalaka te tuta la batu ba leke bele batango nyoso baze ya ko telema katafar o batiaka batu pona mo ezaka ga moko baraso yo ebota maka mesinga ka nzamba touche motema ya mutu moko po ya ko pesa yango valeur tope batu mi bale tope batu mi sa tope 4 ninga nzamba ko bongisa tope sa mutu valeur poko bima na ezala contrôler ko zonga na epesa la contrôler maman. Nazan est loko kolobate na justice. Nazan mutu. Nazo vivre na Congo. Mais nazan na passe na motema. Ezape na batu basalanga mabe. Mais na boya ko funda bango. Ouais. Na lobite. Totika. Trouble moko koti na minute na mboka. On a ko papole la ngon penza batu bibe sutu na église ki zengi na bino ye yoyi na ko bete batu lo lengana na papolo na nyati yo na ko isi yo okota to hôpital e bale kawuki ba diaspora ba zongi bambi semne ne babimi vima na soko vima na pasuka soko pasuka oko sale lo kote. Mama Clementine ebi sange loko mokwa lobi emedo. Soki nanu bakati yo maboko te. Soki nanu kufite. Soki nanu kufite. Vina yezo kontinye. Na yebi papa moko na kombo ya Wendo. Azwa vina suka. Vie zo ke na ko chite, vie sa nini, e simi. Na yebi papa moko, juna janana. Abete abanzembu, e simba tu kome simba te. Ma yeko zwa valer na sima yaba, yabana. Ndo muna ka babantu balubaka, na tangi si mwana o, na boko liye polo basa nini, asunga ngayi. Lelo, juna jana na azana valer makasi na boka kolekana bato babeta balbom simba balbom ya bana ba stadi ya bana koma lokole ya tata bana pe bazar reconnaissant oui. Balingaka mingi sika bazo beta to presenter papa na biso pwe la xake don ezalaki ya papa mi sika ya papa simba te biso bana sami e simbi na zongi na teme nini e koko simba na nini e koko simba te ok. Ogozwa mutu wa mayele bwe wapi. Ogozwa mama nazanga na ngebele. Nazanga na ngebele. Menzamba ebi sanga yi. Mutu na yo. Ekolo bama kampe batu bako yoka. Ok. Elamba oyo. Bande kobo limbisa. Ebala nakanama loba unalobaka. Ok. Elamba oyo. Eza elamba ya batu ba mesana kolo ba verite. Mena kati ya verite. Bo si po tepe mwa buzoba na ngamukie. Maman Kapash. Daddy. Bisou na mokili, nenge tozo vivre. To salaga effort et simba. Ouais. Surtout ça. Maman Kapash. Daddy. O sal effort et simba. Eh, hey! Na nyorama. Tisiko. Maman Kapash, o sal effort et simba. Ah. Mutu nyo sa na histoire. Oui. Ba maman Olive le me Kabila baza na histoire. Ba Joseph Kabila Kabangi baza na histoire. Akash. Boko le langa e banana ngana maboko ya mbandate oko lukanga e point faible na yo na yebi oko lukanga e kozala trota ngana maboko ya mbanda oko lukanga e na kanisi epe ya madilu madilu system le grand ninja ok na yemba e yemba. Telema kumpanda, tobina rumbo yo,
Koboya tengo ezali nango temba nalinga kamoto na yezalango na lipe kananga mwali solo na litoyo wana otienga nde na sirance nzoto na ngaye komi ya sire mama e ani wangu bois noir kombana yo e kumpanda e fumu bwala abenga nazali lokola moto ya kwiti alukaka na yese nkopo nazali lokola moto ya maladi alukaka na yese monganga osuka mama kapaj mama nini oye koko simba na nini oye koko simba te oye simba kana bavina biso eza flou ok eza pe mulili ah. E muna naka te olo mamba solo na lobi boye lananga bien na linganga suki na lobi likamu esali kitoko bisanga papa bis anko bis oye simba ka tope oye ko simba na vina yo eza flou ah. Eza pe mulili ok mama kapash daddy le loto za ana kapashi TV. Tangu mususu po lota ngote. Tena lota te. Tangu mususu po kanisa ngote. Le loto zuya na plateau ya malili. Na ebite na epoku wana posa le misyo moko na nabaneko tangu mususu moi moi. Bebele. Na kalesu etoka gate etoki. Tozo solo la. Na pesa ke exemple zene kalesu na ngamu etoka gi. Mama. Daddy. Eye bana kate. Oui. Oye koko simba na oye koko simba te eye bana kate. Oui. Tuna pasteur de la foi akoye bisa yo. Tuna ye, tuna ye akoye bisa yo. Na pari. Tuna ye akoye bisa yo. Mama. Daddy. Pona zala na kombo oyo. Onyo kwa mi. Na luki angope makasi. Oui. Esimbite batu bako telema babengi yozoba esimbite batu bako telema babengi yokizengi ozolanda na olanda ezana makambo ebele na temi oyo nini ekoko simba na nini ekoko simba te oyo esimba ka emona na kate oyo ezo monana oyo zo sala sur place ngai na vina ngana kanisa gina lobi eko simbela epa ya pastel de la foi ok nako zwa pe vi kuna nako nginda pe kuna mama kapash na ekolo batengisaka mwana kasi bapesaka mwana musalati nzela oto uti eza ekolo ya makasi tika to pambula bango okazu yango baza anvi baza na bomoyi pasteur de la foi nzamba pambula yo amen eza nango sentiment te potang to kuta na kape bona yebisaka yo pe yango ouais mais na bakisi li suli pamboli parce que ezala ki 12 ans ya galère ezala ki 12 ans ya facilité te ko vanda na yo banjilo bazo kipe to bazo beta yo kara ngana koma ki lokola saki na yo o ko tambola na motongo midi pokwa mama na yebi ko respecter moto papa o azala ki ava bima a yebi singa rendez-vous za 8h 7h de jangana na porte anda kuna yi okay. Na beti na nufufo malili o ya tikaki tango na zo si sa foma lile pe sinto to makasi marge na yena nga pe na propre makasi te na simbi saki okay. So ko tali pe na bana pasteur de la foi nyo so ko mona ke ngande mutu na mata makasi a pambola mingi a pambola nga mingi na manka ye pe mingi ma pambola nga pe oui c'est mingi. Côté comme manquer na papa limisi zaka mate mateya ye pateya ka nazo ya bande ko bona na bien na bokebi tozolo ba boye nini oye koko simba na oye koko simba te pe oye simba ka toko ye bango ndenge nini malgré na tripoté moi thème na yo mouke mais maman dit ça na saka dans les bons hein merci
Maman Kapashi, Daddy. Kendo tuna na kingasani ya suka esika nga na vandi. Mwana nyoswa kola ki na karcho nga na botamaki. Premier métier, eza lo tanga. Mm. Eza lo tanga teto kuta ki musala moko na karcho ba ya nyoswa ba salaka. Ok. Musala ngo eza nini? Eza nini? Kosala banzungu ya mabende. Ah. Banzungu wa mbodi oyu kaka. Ok. Nazala vremo sali nzungu wa mbodi. Ah. Na yeba kego simba na nzungu ya, ya mbodi. Na leki. Mm. Mwana kamo na zolo ba. Benga chura mboma na telefon. Eske. Kizengi oyo makambwa lobi. Eza na nzela tuweze ya luku. Ya lukuta. Wana tonga na zo sala. Chura soka soke ne vili na tongo. Aleki amoni nga nga na zo sala nzungu. Ya mbodi. Mm. Na poku watanga kuzonga amoni nga. Epi eza musala moko. Eza laki soko zo sala ngo. Bosa na suen. Pona nini? Nini? Boso yungo la makala, poussière, mama. Ogo mona na komi lokola zombie. Basala nguna makala. Basala nguna makala, mbodi, ezo moto pe, nozo santi ke. Ah, ezo pe na mai. Komi mai, po bo kule, bo sale bima, nzungu. Ah. Mama, lobo koto musapiso yoko ina moto wano, ko sala demo fana nandako. Yo ma bo hongo kubako. Moto zo yoka, eza moto ya li sekite. Ngana yeba kiko simbela na nzungu ya, ya mbodi. Mm. Mama Kapashi. Daddy. Na koti zando. Kamaradi na nga moko na moko kalia meminga lobi ya ya. Tokende na biso tokende kop. Zando na kopi. Tokende kopi na zando. Mm. Toba na kosiraje ba, ba sapatu ba chaussure. Je suis un bon cordonnier nengo moninga awa. Mama esika li pape kata ni yo. Esika sapote fongwa ni yo. Soki na bina chelo kol. Na tongela yo. Otalo lobi te. Emedu. Oyebi kotonga. Ok. Masa nanga yebi singa lobi. Yaya mwende to koti zandu bwe. Wana gran marché zandu. Bat nyo soba yebo bavenda Kinshasa. Mm. Nenge to koti zandu bwe yaya. To sala kanguna deta. Soko zo siraje. Zo siraje. Maman moka kota ki magasin asomi to sa ki alo so to sa ki asukali so otongo monike ki liye na minute wane yako sigashe zate zwabi loko no so kota na sagi na mukongo o zwi sa ki alo so sa ki nyosteni oke o tike la yi wana tozo baluka kaka wana na boka sazando commerce tozo baluka wana ti na bon marché tozo ki nako tike la batu biloko na yeba ki ko simbe la wana e simba te oke. Nabaniko bulisa velo. Omoni velo batu bakumbaka. Mm. Bisu zaki na system imoko. Bozo lakisa batu nenga kokumba velo elengi, bumwana ze elengi. Batu bazuya bazu pesa 50 francs. Bozo lakisa bango kokumba velo. Velo pezo mato zo senti ki nazaki na velo moko na komi na de velo. OK. Tangu ba container zo uta potu zo yena ba velo to kokena bilokos. Vélo combien? $180. Bosombi. Bosombi vélo. Boye nango bani ko luka mbongo na na vélo. Vélo est imité to sombi ba kicker. Toye na ba kicker ba to ba zo beto moni kicker. Eza na bane bele ba botemi na vie mbongo ba kuti kicker na lupangu. Papa somba pona distraction ya ya bana. Biso sko kicker za ki pona distraction te. Pona ko lukela mbongo. Maman Clementine a dit non, toke na mécanique. Na ke mécanique. Ah, mécanique. Ah, Simba clé. Na mécanique, ba eko benga na ngai. Te ba benga ni nga tenga moko na kimi. Maman Clementine a ki ko tika nga na mécanique. Mécanique a ki ko tin a ki ko tika nga ezali pembeni moko na biso. OK. Siko biso na quartier tu sala ka banzungu yambo, yambodi. Okay. Siko na garage kuna komika ka soye logo moko ya aluminium e bungi. Hey! Emedo. Emedo. Nga lobi, ah mama, okene ko tika nga place a bien. Te falo ko tika nga tana njil. O tika nga na quartier ko simba te. Okay. Benda. Na ke ina poteni na ba auto ekole. Na ye koli ko kumba mutu kwa na maîtriser volant. Na banisi ko bibu wa kinkole sele maluku. Nga na volant kaka. Mama Kapashi. Yekola kokumba sika
Ozo ape mutuka ya ya sika ogozo ango wapi bazuelo pejo moko ezalaka fo pela fo pesa kalibilité babi babizi o kene kuna na kalibilité o beze kalibilité o peso lip sadi ozo lia kalibilité mbanga o sili siko lia kalibilité mbanga mutuka pela gate e peli mukolo mususu e katelanga moto na ngomba ezo ngasima mama na tiki ba kilia na kati. Ngana telemi bwe entrepiné na juma kolona chebwe. Mama, soki kilia ni na bouja ki leve de vitesse kuna po ba automatiko eye lelo. A bouja ta mutu ke bani ko zonga sime mateli nga lokolo mama na ganga lokwa mwana muge. Yaya boya, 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 lokolo, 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 lokolo. Mama na belela lokola mwana muke, batu ba yeko yambangu ba tindiki mutu kaliboso, balongoli na lokolo. Na pema le kole koma ka kusala nga douleur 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 okozwa mutuka ya sika wapi nana ko peso mutuka to iko bundana na misala na bisu ya ba théâtre kaka ninga to bundana ka wana wana nyonso na zo sangisa mama mukolo mususu yo kana betelo li solo ndeko na nga mwasi Nzamba yeko sunga na teatro ngo mwa sikse bandakate e bandi. Wata wola te ba costume. Mpiaka ah. Oke pa pasteur de la foi, ye mobola. Ngai pe nani mobola. O de mi bola ba otemo na ndela moko ndenge nini. Ngana bi ah soto kabwa ina père na pokwa. Na bana ko landa master wana. Na sala na ngata ki receveur na ye. Mama kapashe. Toke yi premier tour la belle limité quartier 1 limité quartier 1 limité pa batu batondi wana ba période wana cash nena no seni e yete mama to koma na limité to boa ka batu chauffeur a tourner to bombé hein na belle la kaka quartier 1 kinga sanya suka Kachin en kinga sanya suka mama tangu na beleli ka bongo ba fiba weleli ba koti tangu siko ba koti na yoki defi ba zulba na kati I yimte sala mungu ne lokwa muntu wa sala tete pa ya pasteur de la foi nga na ibisika gachofa wela gachofa weli tato kitika to bwa ki ba na ya ya oye za arrivé singa na za artiste mama Nzamba koko matisa yo e lukeli yo pe ba problème. Oui, ebele. Totombwa ma mokilezo mona totombwa ma. Ouais. Mais douleur akotombwa ma même toi yebango ezate. C'est ça. Bato ba sunga kabiso ba kabela kabiso pe chaque jour te. C'est ça. Le loko pe so le ba ko pe sa yo te. Azo pe so pe na calcul. Oui. Tango azo pe so pas na famille na ye. Ouais. A pe so par amour. Oui. Ba problème ezan na famille na ye moyo yeba ezate. Azana ba problème ba tunyo so ba pesa kabiso même ba ya wili mushedi même ba maman livre me kabila même ba même ponda dollar boss ba maison ki tem si Pablo ki tambala ba papi bouzi papa français ba pesa ka par amour oui. Yo zo mona koto ba zo kabelo 100 dollars mais kuna ba zo luka mbongo ba panza erni na famille na ye dembuma fo ba sani ba panza ozo ka maman na zo loba oui, okosite Nini eko go simba na nini eko go simba te. Tema bien. Kaka na pasu wana, nzamba sungi to moni Brazzaville. Kaka na pasu wana, nzamba eko sunga to moni Afrique du Sud. Okay. Kaka na pasu wana, nzamba eko sunga to moni Dubai. Kaka na pasu wana, nzamba eko sunga to Bali. Kasi. Nyonso ona ko beta eza facilité oui. Na banepe ko sensi ko senti ge tout comme ko simba tout comme ko simba te et simbi pe batu ba mon simbi mo comme na parler e balouke lio oui. On voyager au tout tout le voyager mais ok yo comité Marcas nazana témoignage ba mata avion Et quoi en a venu na biso? Tant a vu et quoi ba famille bazo ya. Bazo le la balobi. Ah, Nzambe. Kaka mbala liboso, ango ya matavion.
histoire pesani et sili na beta kali solo na ba mama kapache e belé ba kenda ba komati ouais e belé pe ba kenda ba koma me ba zonga te tozo monango oui nde kwa wuti poto aya me ba o ba chele pelo kama ba lesa ni akufi e belé na ningina kolotiri ok na ningina kolotiri mama na ningina kolotiri onyo kwa mamingi na vi au salanion soko go sala maman kapage so que ça na bato ba leka na facilité ngana leka na facilité te nyonso ya vie na ngeza la ka problème nyonso ya vie na ngeza la ka difficulté oko tuna mwana oya botami na bonne vie e ko simba te ko simba te akuta de chez ce salani bomengo e simba biso ba vie na biso ça normal maman na simbi $500 Nous avons quatre hernies qui ont dérangé la famille, il faut pas traiter Bango. Mais si on a pas de moussous dans la famille, il y a un jeune garçon qui a 12 ans. Neve na yo, moi na kas na yo. Bon la moukana tongo, moi na koksi 13 ans, parce que je ah non ko. Moi na ya nan yo yo, j'ai de yo ba kata yete. Oh, ba kata yete nengenin. Ou bien imasta na moko ya docteur na musalo ya TV to koma pe na ba docteur. Ouais, ah docteur Rigo mokonzi mbuta. Yaka nan. Talaka o. Talana nu ka o yaka ayi. Kitsa coupé. E bongo nini bo ote. Moi fièvre moi nini ba ne ko tungsa ba période ba ngeba katanga iba katanga iti. Bo toke nonga na Jacques le quoi neti opération. Pwe bi manami so ba ninga te ko sala soni. Moi na côté hôpital ba quartier musutu toi. Barranger papa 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 nous on a et comment le col la retour landa ah yampanya pepe kalena kaniso li susu makasi koyeba nezali ndengambo baninga ngambo basangisi ye basangisi loku munanga na mbongo dokotolo yime Nalinga kama sange botelinga malade cigarette ndenge moko nalinga ka cigarette botelinga santé na tikala e nga moko na mokili ah Jésus de Nia sa tikali e moko na mokili lokola moye botama na nde côté maladie ko tungisanga ba ko kundanga na yo libulu moko maladie ko nyokolonga toko kenenga na yo sanduku moko e Mama kapage. Daddy. Nini oye koko simba na nini oye koko simba te. Domini ya ko simba. Po batu ba yeba ke vina yue simbi. Po batu ba yeba ke vina yue bongi. Ateba problemu otobote makana ngono entourage na bisu ya ba fami ya ba kolegi ya ba kamaradi. Ko simba na yo ya vi. Eza destin. Mutoyer bien mweza bobele nzambe. Amen. Maman, daddy. Natala poto na vitre. Po eza facilité na botama na famia mbongo te. Nazo luka na ndenge na ngamboko. Oui. Natala poto na fenêtre. Batu babenga na ba téléphone balobi ah papa. Ya yo. Ato nyoka mimo komi na kati ya mboka na yo. Ngana se retrouva na mboka mususu ya batu. Mwena solo la, ezate. Nazo kene kotuna. What is your name Kongole? Nako mona Kongole wapi na angle. Mutazo kene koluka. Plasa ko mona ta Kongole a explique problemi na ye. Mama. Daddy. Kongole pe. Atatu lo baka bolingwe zate mama muta kosote bolingwe zali soko keme matana ba Belgique o mona congolais te place zola la libanda ataza comportement mabe me bande kone ba congolais ba kolinga sonya congolais te ba kolobala la kaka na ndako via mutu eza destin ningi nzamba bongisi eza ningi biso ba tamokrito bongisi te kasi ba lo baka boy nini o ekoko sima nini ekoko simba te tozo buna na vi Poba loba kaboe mama kapashi la na biloko pona clôturer la vie appartient au courage soko sa courage nenga ba biso to zo bunda boe okokipe ko zo vie le lonza ba pesi combo atema pangu na ne vanité atemi tukana no yete kaka na nzela combo oyo nzamba koko sauver ngape oui et belé combo pe vandi li sous ko leka nzamba koko sauver na bakselo ko moko li sous pe pesa kitoko na kati ya mateya mama kapashi Bele
Oh yo kaka chance loko pamba. Bazaka mingi te. Ouais. Omona ka bazwa vie na chance. Baza mouki, ouais. Ba o ba bunda baza e ebele. Lokota. Nenge lelo oyo. Tant que tozo tanga kapachula. Na mona ba photo moussous obimisa. Na ba musicien kalanga lobi mwasu ya bundi ma kasi. Otali musicien ma be, otali yope ma be. Bosali accompagnement ya batu ya ma be. Mais lelo oyo. Na sepe la kaposa kana complexité. O publié ya kalo publié pe ya sika. Eliko loba nini. Les cigans en baouti nanga, nabisika komi nangaï. Les lobatu bazo mon nangaï, l'ité ya kanda, moutakala nankolo, bazo mituna ba question. Et belle bazan a poto le lo, 75% ba nyo kwama. Ba le kanaba maya ba tirki, ba le kanaba maya mokali, ba le kanaba maya tchwenge, ba le kanaba maya njina bangola, na banzela moko très difficile. Azo mituna question. Eko simba, tu eko simba te, le lo e simba, ba bete le maboko a comment il conduit à famille un jour ego simba vraiment yango mona ka mama kapage moko na moko azana ndenge ya ko concevoir to ko yamba émotion na ye et medo soki a comment na likambo ko lié bo mona ka leli alela ka pambate alela ka sima ya mukumba o yazana ngo sima ya place o awuti na bo moto na zolo banzambe e sima mbala moko ko me nzamba zolo banzana pose sima mbala moko me tiko le kanon école école inde ko peso maîtrise parce que le loso ki na zui na ko sala buzo ba te parce que na ko sala buzo ba soki na yebi place na wuti te ata ona sala ki na sali buzo ba me soki pe na koma ki naninga kina se produire naninga kina beta na jongade oyebi jongade naninga kina beta na jongade est-ce que jongade ninga katika na maboko pamba aninga ka soutenir naninga kina beta na Belgique naninga kina beta na Allemagne bato balinga ka mateya mutakala na nkolo pasteur ite ya kanda tantôt on a dépensé ki naninga ki pana récupérer ngona tamu mukie na sala ki ngona esprit ya Ya ko sala te mena sala ke ngone esprit ke na ebi ke na ke ko luka zana banenge bele mama mususu ke maboko pamba mususu ke na mbongo bandela ko commerce ouais. Mama kapashi dadi awuta mbandaka mbala moko leka na poto soka betelo lisola mona na mbandaka mae mi feseni etangi awuta bandundu a se retrouva na poto soka betelo lisolo mae mi feseni etangi awuta na este ba lubumbashi ba goma ba uvira ba bunini kuna nyoto ya kune l'équipe belle versi province mama soka betelo lisolo mae se mae mi feseni eleli na tangu na kala na zo ka lisolo ba te belle ba kenda poto na ba mitu ka we yaka ba banini na ba port ba tiena kati ya container ba pesier mwamba ba tieni na bidon de bidon 25 litres ya mai ba lobi yaya yo kanga motema suka na ngokoma poto mwamba oyo ekobiki sayo ezebe na batu mususu ba kanga bango na kati ba ebike bore longwa lobi bore longwete pa kufela place to kufela mweto yeba Maman kapache, place toko koufela mwento yeba, ezate. Bakanga bango na kati, kontenere longwa kate. Batu babeta ndundundundundundundu, bakufi na kati. Maman kapache, sepela ningozo mwona ndeko na wangu takala na kololite ya kanda anvi. Le grand refoulé. Vieza, nzame na ngayi, le grand refoulé. Eh, nzambe. Oh, nazo kanisa lisusu kaka na makasi na ngaso ko zonga lisuba mboka aneza apwe 10 ans 15 ans na ngamoko eh nzambe we kufele ke bele we tikali etikali mukie ah mwe pokota loboko na posha mutu posa ko loba me okota loboko na posha na yete ba par baboti bazolo batangu ba mikolo ba mikolo ba lobaka tango ba para bazana bomo yekola talu ya kwanga biso ah na ebite bande konanga ba ebisinga balobi ah yaya tokomi kokota na ba prière ba jeune foxé poka yo mokota okotite na lobi ah bande konanga
y a bisou essayé banana on a soutra ba prophète ba bimi banganga ba bimi ata banganga boko bima est-ce que boyebite ke muto abotama na famille a passi azane lo côté hein na kepe poto ya kotanga te po bane bele pe ba kenda bongo ya kenda beti betidi a kenda kotanga bisou kenda ya kotanga te. Merci, Maman Kapash, pour l'invitation. Merci pour la présence. Merci beaucoup, Maman. Nazana mwa na mwa Simon kwa waya lo baki ako soutenir nga timu kolo na okufa. Nani? Zela na luka kombo na ye. Tangant. Aza moko, la fleur di jo, Younous Banze. Tata pambola yo, Younous Banze. Tangu kaka mukolo liboso. Na lela na aéroport muta soutenir nga yeyo Younous Banze. OK. Mwana mwanso alo baki liteya. Tioko kota mabelenga na tiko sunga yo. C'est bien. Aimé Ponda. Ya nanga dollar boss. Omo Mondoyi, mon cousin, mon cousine. Tata pambula yo Aimé Ponda dollar boss oya tikala nga ite. Bande ko nyonso. Lelo e komi passi ponde kwa kabela yo fo bana ko bua kayé. Papa. Ah. Bosunga. Ndenge bo mesana ko sunga. Eza facilité maman. Ozola na maman kapa. Non landa ba sunga oko. Mbongo ke mingi fo bandela. Na bandela te. Na bandela te. Ozola nda. Vi ezandengwana a parti encouragé ouais. Lelo bana gombe baye babiso ouais. Eza facilité si, si. Lelo mama kapache lelo diaspora nazana kombo moko na mboko yo ataba tebele bazo ganga na bango lelo kote nzamba ebi ko bimisa bato mama na mona ki yango page ni neche video na ngai te batu ba leli na ngai Mama, côté monsieur Bimi le quoi qui bozengi nengo leli, mais batu mususu balobi a aliteya. On peut s'y passer. On peut s'y passer. Na aéroport. Un aéroport. Babi ah, ndeko na busa mobali. On peut s'y passer. On peut s'y ça dit on peut s'y passer mama. Même batu mususu na Kinshasa awa, ba bengi nga mon frère ya oleka. On peut s'y passer. Na linga te mon bala sani alela. Mutu mususu azo loba boye ah lela ki bongo pona nini te aye bongo soki na lelite yo koyeba nini kenga na kutena likambi ya pa ya pasi ko lela mususu azo la sonnerie comprendre ka ke sonnerie beti sonnerie loko le beti photo cha lo boko nzamba pesi kombo kasi vie tikalisima un jour o récupérer kombo ego kokana na vie Ozolande hein Musalondo salate tika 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 olobeto kata mo provoquer likam mama yo kana ibisa yo biso toza ba pêcheur ya mokali mama kapache 16h na eko poser siko ba ndobo na ngai na cheche ba pambo pona ko luka pambu wana foke na poto poto anyei et c'est si ka ba mi chope zo bi manga na lobaka clair okay. To zwa ka pambu o ba benga ka muchopi okay. Mama muchopi ka bi melo na ndako bozo kima mais to simba ngona maboko zo tchana kopal okay. Osi olongoli longolo zo tchana kopal okay na ba coin o yebi ke batu ba leka ka mingi te okay. Mbisa koko ya ko circuler wana o cheche ba pambu na yo bien okozwa yango okitisi kitina ba plan na ba coin stratégique OK ba coin stratégique ezala ke belé même na kati ya mai coin stratégique pe ezali OK okopose poser wana tango aussi ça ko poser wana okoya lobby na 6h kotala talango musu okuta ka pambo esi ba lembisa saini akanga mité musu so okuta mbise sa saini akanga maki o récupérer olomoli bango OK na bwa tu sikoto sala ka ndenge nini foboza la deux personnes moko zo boke na kwe moko bobwa ki filé OK tango bobwa ka filé moi quelques minutes bo saini bo bendi mbisa ka ngem bozo longola bozo tchana OK kaka na kate ba bwa tu o to mona pe makamwa ndenge na ndenge eh oui bino bozo kende bo sutu ka boye
mutu moko azo ya ko bima kuna libumu ese vimba ameli ma esa kufa na somo na passe yo be kwa rouge te mo longo la ye ezata le papa kende to baguka te oye bisika ka mutu akufa deja papa kende. Oui, péché ramona kalikambu. Ah. Oh, maman. Voilà, mon tout bobo, le bapet. Manéen a sa boye, maman. Oye bi. Ah. To continue, Sima. To clôture. N'a sali ba misale belé, hein. N'a même même ba pousse à zélo. Wana ou mima. Wana ou fuck up. Fuck up! Ogobima musomba. Ah. Pousoazelo. Pousoazelo. Mama, pousoazelo. Mabanga. Mabanga pe na mema, pousoa mabanga. Pousoa mabanga. Eleki azelo. Mama. Na zelo, na mabanga eloko moko. Na kilo? Ça dépend ya chargement. OK. Na lo bibien na mabanga, na zelo eloko moko na kilo. OK. Ça dépend. Biso to bimisa même zelo na kata ba mai. Bozo bimisa zelo, ba zelo amai bo bimisi bo tchina ba pousu. Ok, deka. Ok. En tout cas. On a beti li solo, na beti po nangayi. Ouais. Mais zana frère nanga moko akoute na pe na likambo. Ouais. Ndeko nanga moko pe ya mwa sa akoute na likambo. Ah, mate ego ya. Na go beta pe li solo, oko pe sa temi oyo. Mwa si nini, akoko bote mana famille a pasi. Na mwa sini ya kokobote mana famille ya mbongo na pesa yo ba realité pe ya kibomwa si. Ba mama! Ah ba mama na ngai ya monda ti ya mokili mobimba. Nzamba pambola bina par kokobote biso. Ezana ba mama o ba nyo kwa mi. Ouais. Ezana ba mama o ba souffrir. Ouais. Tika tata apamola bino numéro eza wana na se. Mama kapacha chaka numéro. Benga ko sunga motei. Te ko sunga kaka tata message ata conseil ata bib, c'est très important. Batnyo so bazaka na ba moya ko sunga. Te oya sepela sunga senini. Asungi maman, batebele bazoka sa ko sunga zaka na mbongo. Te conseil. Conseil, mais ça la peine à limite. Lito ina ngeze ya yote. Poza na mutu musoka bloquer lito. Ti lobby. Nga kuna pesa mitende ko na ngai. Boete. Mais batu ba déclarer ba lobby. Fona kende ka nkamba. Pose nga pardon. Naebi? Oui, babi o dekona e bakambi mwana tata zonyo. Sikoyo. Kamba ngona okende na mutu ka nini? Ah, ba mbo ba peso ba transport. Naeba ni pe. Naeba ni pe na mutu. Bazo insister de loko mwa kasi. Bazo ko insister za pena ya sulu. Babi papa we mba pesa ka basa ya nini? Ya sima. Yo pe fo pesa. Na tu yango wafi. Il faut kende. Non, toke na yo. Eh. Ba kanga mne lo kwa makais. Mwaiti. Me ba ila nganga mabele akamba na lila ngoka ana nda ko te. Bande ko na ngai fo na kende kamba. Fo na kende kamba na kende kuta na papa. Me mbonga transport yi. Exacte. Mutu pa ko memanga azate po na yebi nzela ko kende kamba te bande ko. Ce qui est la guerre, c'est frère, c'est un homme qui est congolais. Ce qui est déconnant, ce qui est gaffe, c'est reconnaître ma bien à ma bunga. Mais bande ko ba insiste, ba lobi na musika te. Faut comme. Ah, ngai te. Ba lobi, yo faut comme atina nkamba. Ya ya. Est-ce que nkamba ngoko kenebi kendela papa ko yamba yo? Faut zalana guide. Oya ko guide po papa sani. Na ebi saki Frank Steman abi ah ya Frankie. Yo muto yamba ka ba. Yenda memo. Bande ko na biso o ba yaka ko leka aba pasteur ya nkamba. Bo mema nga nkamba. Po kamba ye moka ebi ninga o zong sera nga visa la ngai. Na biye. On ngo be visa. Tosukia. Merci en tout cas d'avoir la division, c'était là. Eh, namona gyo na kasi buti. Namona gyo na kasi. Ayaki. Eh, ya kasi na ngai. Mais t'as okuta la terre. Ozo pona bilongi, ya kasi buti. T'as okuta la terre. Asa mamo. Nana linga ba partenaire na onyo, so ba linga ka pe ngai. Depi namona eka kolomoko, ti lelo. Eriki mwamba bokuta nite. Tukuta nite na pare. Akenda. Non, le cap sera visé à Dubaï. N'a pas besoin de looker tout le monde en atteint. Non, le cap sera visé à Dubaï. Ah. Ganadjo. Dubaï. Oui.
banzela no no so manga batati kibala na ti nelieki mbonga batute na matadi paolo ba vete te ngasko na bagini na vete ezo viva te na na zuite na imsa ki jomi se bagi na mozoya papa et ça n'est pas normal to kati on to kovana so to so la lokwa manga na biso hein so pe to tongi pe mutu moko e panzani kande baba audio e saini e bini donc il y a qui d'a ko te non na liete aussi derrière elle était pour baby singa balobi makambo baby singa makambo ya nani awa muto ya zobeta batina stadio Ali Jabir balobi Ali Jabir est pas na programme mon famille et Queens présente le concert de l'histoire, le show de la réunification. Wenge Musica 4x4 BCBG, 25 ans après, ils seront tous là. Le 30 juin 2022 au stade des Martyrs à Kinshasa, venez vivre le show de l'année avec les anges adorables. Wenge Musica 4x4 BCBG, Ya Bisso Wenge. Prix 5000 francs congolais. Ouverture des portes à 10h. Infoline 09 00 11 51 16. Une production Mansa Musique. Amadou Jabir et Nazoyoka. A chaque fois la stade. Amadou. A chaque fois le programme à stade. Ngasi babua kanga na podium mais Amadou Jabir. Foye moko pena bengo. Foye moko, maman. Na wali lisu na loyengete. Foye moko pena benga. Yo monte taba koma misi msu na tanga lisu se. Na tika. Fana na. Ne okufa pamba. Ebo marapete. Ebo marapete o ebo marate. Bana matadi ba matadie. Muke na kuiza bampanya mundu ya matadi primisi twiki didu kutakana bakentu ya mbote. Muke na kuiza bampanya mundu ya matadi. Ngege fondanga na Swiss, ngege mwana matadi. Ngege fondanga na Allemagne, ngege mwana matadi. Ngege fondanga na Turki, zabisa bampanya mundu nyosu ya matadi. Muke na kuiza na matadi. Meme ngege fondanga na Dubai, muke na kuiza na matadi. Bampanya mundu ya matadi, benu vingila mundu le 30 juin, yage fonda kita kita. Yo yo Sigamene, Fiotigaga. Bye, à la prochaine, au revoir. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme des produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Rite Beauté a été le source de Cynthia Kapache Autocosocola, à Pacola Kavagamme, de beauté et à Rite Beauté. Bato Nios Valinite Nabamo et Zara Kaka Nopola Mwindu Yangoro. Yango. Gamme O. Ata bébé en Pacola. Olingi Tenayo et Kitate et Matate aux Aloka Mwindu Kito et au éclaircir Kotonayo. Oye a gamme o ba futa na biso ya ngolo ya ngolo ni corona to parfois oyo eza na a base ya papaye savon na biso eza a base ya papaye ba futa na biso pe kitoko ba o balinga ka mulo kona ba o koma na kwa mwa rose mukumi ko sisa te biso da pona ko pepi sa mulo kote rite ya beauté a biso oyo acné serum oyo eza pona ba to ba ba za mwe lo ye kota kota ba buto ezo sakano makaso za na poto za na afrique Bouton lingui ou longue ma fouta. Oh, solution rite beauté à tel biso ya mou. So, au moment à qui ma tâche, mon ressaling a mouin. Rite à tindelingai, maï o. Maï o, les années vraiment naturelles. Et copé bisaloté, et qu'on s'en allergique. Donc, nous faisons naturel. Au moins, ils savent rite beauté. Au sein la pizza va produire à qui tout. Oh, la salle, on a 4 ans. Sans pas comme un foot à roule, on se vise et on a un peu de 4. Et ça, l'inconvénient, c'est monté au à ta bébé en pas comme Nous recommandons bien la gamme et Rite Beauté pour vous en avoir vraiment déçu. Au voyage, tes places à moi, place à moi, tes places à ma libre. En tout cas, ma gamme et Rite Beauté est en train de date. Donc, conseiller bien vous en avoir toujours fidèle à Rite. Nous sommes là pour vous en avoir pour vous en avoir pour vous en avoir pour vous en avoir pour Rite Beauté, vous mettez là. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fière de ma peau,
fier de Ruth Beauté. Sly with Rose vous offre ses meilleurs produits, les robes de soirée, perruques et d'autres accessoires. Nous sommes disponibles partout dans le monde, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Pour plus d'infos, contactez-nous sur +614 70 68 51 65 ou sur nos pages Facebook et Instagram. Sly with Rose. Capage TV. Capage TV.